Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, Bana Nzambe. Shalom, Libota Lankolo, partout au monde là vous êtes. Nzambe apambola bino, Nzambe asala bino bolam. Nayebi ki yamala mwiza déjà. Nayebi ki na mabota bino boza déjà ya osepila, boza en bon état, boza en bonne santé, boza en forme. Parce que Nzambe wa pesa rapé, maman kontina nyonso, a permettre que tous les sous programmés parmi les vivants de tout le kaka. Kola na kola muka eza habitude mais eza ngolu oyo ngana yo bien aimé to trouvaka na miso na Nzambe ebi ke bisika oza ya kopambola pambola pende ko mosusu bien aimé soki libaku ya vidéo oyo écoutani na yo ko partager be pona lokumu na Nzambe ki mena mabota na bino na souhaiter bino ba bonne journée na souhaiter bino ba bonne chose na souhaiter bino ba merveille au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ qui est notre sauveur. Lelo na Yesu na ngai to partager bien aimé na ngai to partager na ba désir. Tout le bien baposa ya nzoto baposa ya nzoto eza nini baposa nini yo zaka na bien aimé baposa nini oyo ozalaka nango alléluia to so wana baposa nzoto oyo toza nango baposa nini oyo ekambaka yo baposa nini emotivaka yo baposa nini oyo esiopasaka yo baposa nini esalaka ke soki yango te yo vivre te le tozolobela les désirs de la chair. Est-ce que baposa ya nzoto no bien aimé oyo nzoto no etinda kosala makambo ebele nzoto nosepelisaka yo ezalaka mpona lokumu na Nzambe ezalaka mpona kopesa Nzambe lokumu to ezalaka mpona bapropre intérêt na yo moko bien aimé alléluia to ezalaka mpona kose satisfaire alléluia nde lelo na lelaki to partager na moke to lobela nanu baposa ya nzoto oyo eza chair oyo Nzambe apesi biso comme la Bible le dit que non notre corps est le temple du Saint-Esprit bien aimé sikoyo nzoto na yo oyo eza temple ya Saint-Esprit osalelaka ngo nini baposa nini oyo emotivaka nzoto wana oyo Nzambe apesa yo po ezala temple. Alléluia. Nzoto bien aimé ezana ba parti ibele. Alléluia. Tozana maboko, tozana misu, tozana matoi, tozana mnoko, tozana nyonso oyo nzoto Nzambe atana kati ya mutu nde yango mutu ezosala membre ba membre yo mutu ezosala corps entier ba membre yo mutu ezosala ke mutu azala mutu. Alors na kati ya nzoto bien aimé nde tozokuta baposa wana tolobi baposa wana ebele baposa ya kolia baposa ya kolala baposa ya kolinga baposa ya nzala baposa kolela baposa ya koyina bakanda nyonso tozokuta mona kati ya nzoto nde ezopesa biso baposa wana. Alléluia. Par exemple dans le Bible que baposa lokola kolinga makulata mingi eza peka moka baposa eza ba désir donc mutu soit désir nizala ka sepila ka langwa kanaye amela kanaye masanga mutu soit sepila kanaye kaka azala entouré na ba garçon mutu soit azala entouré na ba fille mutu soit milat sana ya liena ya lata na bien mutu soit liena ya bien amela na bien mutu soit ndako na ezala kitoko mutu soit na mbongo ebele eza ba désir mutu soit na musala mala mutu soit sisaka baposa pesa baposa ebele baposa pinza eza ebele yango leo na ngaki to sona makambo ya baposa wana nyoso oyo eza baposa tokuta na kati ya nzoto ya moto. Alléluia. Bien aimé nani na tatsa biso soko baposa nini oyo ememaka vina yo baposa nini oyo emotivaka vina yo baposa nini oyo emenaka yo osala vie par rapport ya parole de Dieu baposa nini oyo esala ememaka yo osala vie par rapport ya ba sentiment personnel na yo moko. Alléluia. So totali na Bible tozomona na Ancien Testament toke na Genèse kuna tozomona ezotalisa biso ke mokili tango Nzambe asalaki mokili bien aimé asalaki na ye mokili na ye malamu Nzambe asalaki mokili na ye bien pe biloko nyonso Nzambe atiaki kati nango ezalaki pe malamu ndenge Bible ya biso elobi ke Nzambe na biso aza Nzambe malamu aza papa moko malamu eke nyonso oyo ye asalaka ezalaka pe malamu. Alléluia. Alors tango Nzambe asali mokili asalaki yango na makanisi yake nyonso ezala malamu Nzambe tango asali bambisi na mai asalaki bango na esengo tala bambisi nde bazala na kati ya mai bien aimé komona bambisi bakitoko bazana ba couleur moko bien ba couleur moko ya kitoko epesaka format esalaka pe nature kitoko esalaka ke posa otalaka bango olulaka bambisi mosusu omoni na posa olia eza te mal de kitoko Nzambe asalaki yango kitoko po posa Nzambe ezalaki biloko nyonso oyo azosala bien aimé ezala malamu ezala pe kitoko nde ayi komona ki oyo asalaki eza malamu na suka longo lobi faisons l'homme bien aimé Nzambe ayi kozalikanisa lobi faisons l'homme à notre image, c'est-à-dire tango Nzambe azoloba faisons l'homme à notre image Nzambe azoloba ki tosala mutu na lolenge na biso moko Nzambe aza malamu
lokola ye papa na biso za malamu elingi loba bible te sebsawa eza langage ya koloba ke nzamba lobaki to sala pe mutu na image na biso po mutu pe azala malamu. Alléluia. Po mutu pe azala lokola nzambe, po mutu pe azala malamu. Et lokola kibalamu ya nzambe esala ke mutu aya la mokili nzamba azwi mabele asali yango apesi yango forme ye lokola apotie mabele lokola argile nzamba apesi yango forme pe asouffler na banarine ya mutu wana moto abengami mutu me na bolamu ya nzambe. Alléluia. Na bolamu ya nzambe, c'est-à-dire eloko oyo nzamba asali bien aimé ekoki jamais kozala mabe. Et le quoi sera mis la création ya nzambe ekoki jamais kozala mabe et ezala toujours pour la gloire ya nzambe. Alléluia. Tango nzamba sali ba mbisi ezaki pour la gloire ya nzambe, tango sali ba ndeke bien aimé ezaki pour la gloire ya nzambe, tango pa ye kosala yo mutu bien aimé ozala ka wana pour la gloire ya nzambe. Nzamba ko kosala eloko eza mabe oyo ozala contraire ya parole na yete, akosala eloko oyo kozala contraire ya ba pensée na yete. Nzambe tango sali yo likanso ya nzambe ezaki ozala malamu, ozala esengo na ye, ozala esengo ya kati ya ba création na inoto. Alléluia. Dès que Yesu azoloba biso alobi ke azoloba ke nzete ya malamu bien aimé ekoki jamais kobota mbuma ya mabe. Nzete nyonso ya malamu ekobota mbuma nango ya malamu parce que descendance na yo faut ezala malamu bien aimé. Yo salami na image na nzambe il faut sala lo opesa nzambe kombo na yo epesa nzambe lokumu kozalisama na yo epesa nzambe lokumu nyonso na yo faut epesa nzambe lokumu. Alléluia. tomona nanu te nzete ya mbila ekebota nzete ya mbila ekebana bota manga basende nani tomona te bien aimé oyo ozali oza image ya nzambe oza représentation ya nzambe. Po nzamba alobi ke créons l'homme à notre image bien aimé ozala kana image en nzambe, c'est-à-dire na ba penser nzambe yo ozali oyo ozala kana oza penser ya nzambe bien aimé ozali penser ya nzambe ozala mokuse munene mulai to mukie ozala munene soki ndenge nini bien aimé ozala ka penser ya nzambe. Tango nzamba azoloba créons l'homme à notre image azoloba elongi oyo ozomona na miroir te mazoloba kozalisama na yo azoloba esprit oyo atia kati na yo azoloba âme oyo atia kati na yo eza ko représenter ye nzambe bien aimé siko ba désir oyo ozaka na kati nzoto na yo ezalaka pona lokumu ya nani bien aimé. Tozwi exemple ya Adam bien aimé tozongi suna Genèse les bandeli ya makambo nyonso pa makambo nyonso ebandai pe kobeba tozozwa exemple ya Adam bien aimé na Ève tango nzamba asalaki Adam asepelaki na Adam pe nyonso ezalaki malamu mais tango nzamba asali Ève asepelaki pe na Ève po Ève azala lipamboli po na Adam mais Bible etali biso lobi ke dès que baliaki kaka mbuma tango bango bazwi ba désir ya ba pensée bien aimé ba désir ba posa. Alléluia. Posa ya koluka kosala nyonso, posa ya koluka koyeba nyonso, posa ya koluka kozala touche à tout, posa ya koluka komeka nyonso, la curiosité bien aimé et tindi Ève akende ko désobéir nzambe. Et Bible etali biso lobi ke à partir ya bango kolia mbuma bien aimé bakomaki corrompi. Alléluia. Bakomaki corrompi nyonso na bango ebebisamaki nyonso na bango échangeaki nyonso na bango ekufaki. Alléluia. Nzamba asalaki bango po bazala mipamboli, nzamba asalaki bango po baseplisa po bazana kati ya image na ye. Maintenant bake ba lembo ngwambuma ba bimi mbala moko na image nzambe ba longwe mbala moko na penser nzambe ba comme si ko na penser na bango moko ba comme si ko sela ba désir de la chair bien aimé nyonso na bango ebebaki, c'est-à-dire à partir ya wana mbala moko ba transféra ki pe oyo ezalaki lisumu kati na bango na descendance na bango descendance esali keti biso pe tozali likolo na bango kosumu ka likolo na bango kozala corrompu bien aimé ba transférer lisumu na bango oyo ekabola ki bango na nzambe ba posa nzoto oyo etindaki bango ba posa ya koluka koyeba mingi ba posa ya ekobo ba posa ya nyo ba pensée négative bien aimé nyonso oyo epusaki Ève akende koliambuma et puis amema pe mobali na ye na kati ya même péché ba désobéir nzambe nde corruption wana ebandi type ekomi lelo biso tozali bien aimé ngana olinga na talisa yo ndeko nanga eke yo zala ka penser nzambe ozala ka penser maman na binote ozala ka penser papa na binote mais ozala ka penser ya nzambe ozala ka image ya nzambe osalami na volonté ya nzambe maman na papa bazaka peut-être canal o nzambe utilisaki po yo na mokili mais ozala ka penser ya nzambe bene meme bomoi oyo zanango makambo oyo zosala eza pona lokumu ya nani eza pona lokumu ya mokili to pona lokumu ya nzambe car la Bible me dit que tout de ce monde passera ba sentiment mokili eleka bien aimé biloko mokili kotikala nyonso tozomona lelo ekozala lisusu te lobi mais bomoi na yo bien aimé bomoi na yo. Alléluia. Makambo nini oyo ozosala Alléluia. Makambo nini oyo ozosala bomoi nini yo ozala ngo est-ce que bomoi na yo bambuma na yo ba fruit na yo eza ba fruit ezopesa nzambe lokumu oyo ezotombola kombo na nzambe to ezoyokisa nzambe soni
tamusu yo le baki ngana sana nga bien ngana tina osambela te. Mais bien aimé, zonga nano na connaissance. Mitela yo moko mituna. Soki nzamba sala ki ozana position za tembo yo za na pete. Po ebele pe baluka ba koma bisika yo za ba koma te. Mais pourquoi ça makambo zo pesa nzambe lo kumute? Tuna ba posa nzoto. Yana basi ebele ba tikala kana kacha ba désir de la chair. Yana mibali ebele tilo ba kana kacha ba désir de la chair. Bazo yo ka ba posa nzoto ebele. Muso linka tout le temps za na mibali. Muso linka tout le temps za na basi. Tozo mona péché. Tozo mona ekobo, tozo mona adultère, tozo mona impureté, tozo mona débaucherie, tozo mona l'idolâtrie, tozo mona haine, tozo mona la jalousie, tozo mona manque d'amour bien-aimé, tozo mona calomnie bien-aimé, motema mabe, tozo mona makambo ebele o ezaka kana kati ba désir cher bien-aimé. Eloko nini muvaka yo? Posa nini o ekangama na bien-aimé ko akotika yo te? Mabeni yo stala ko mona ko overcome ngote ko tika ngote ko zala au-delà ya ngote. Bene mena ninga exaltation lelo ebenga ona na conscience otala nanu eloko nini na vino oyo salaka yo moko peta mususu milobela ko eza mabe. Po ya des fois to sala pe ba makamuso maso vando zo na conscience comme en tout cas na sala mabe. En tout cas pourquoi na ko nika ko sala ka eloko eza bien mais pourquoi na ko nika ko sala ngo. Bene me senga nzamba sunga yo. Mabe ozo sala kozangisa yo la lobi. Mabe ozo sala bien aimé et kozangisa yo la lobi. Alléluia. Soto tali na mukanda ya Romains 6:21 zo ba lobi. Si vous vivez conformément à votre nature bien aimé. Pardon, et le but, si vous vivez conformément à votre nature propre, vous allez mourir. Mais si vous vivez par l'esprit, vous faites mourir les manières d'agir du corps. Amen. Voilà, ils dans Romains 6:21 azoloba. Soki oko vivre, oko tambusa bomoi na yo na lolenge na yo moko, na ndenge yo olingi na ba manière propre na ba désir na yo na nature na yo. Bien aimé, oko kufa lokola nyama. Oko kufa lokola nyama. Nyama tanga kufa kabasela ki matanga te. Nyama tanga kufa kabalela kayete. Azapi na histoire te. Azapi na muto kotikala ko kanisa na simate. Azapi na muto kotikala ko yokila ka suscité. Po okufi na bozoba na yo moko. Mais soki okokufa okovivre vina yo na kati ya molimo okokaba bomoyo na bonzambe okotambola selon l'esprit et non selon la chair bien aimé okokufa na ba manière propre okokufa na kati ya bonzambe okokufa na lolenge ya mwana na nzambe. Alléluia. Yango Romains susu toki na Romains 8:13 azoloba biso ne vous trompez pas. Alléluia, car on ne se manque pas de Dieu. Ce que l'homme aura sémé, il la moissonnera. Et celui qui sème pour satisfaire sa nature propre, le récoltera d'elle la ruine. Mais celui qui sème par l'esprit, récoltera l'esprit et la vie éternelle. Alléluia. Bien aimé, ça là où ils ont malam pour nzambe. Même si on peut vivre, fais toutes choses bonnes, mais fais-les dans l'éternel. Fais-les avec Jésus, fais-les avec Christ, fais-les avec l'Esprit de Dieu. Alléluia. Parce que quand nous sommes motivés de Saint-Esprit, Saint-Esprit est mon quoi qu'on soit chargé à Bomoïnayo. Une fois, nous disons, on mikabi, on mitiki, on dit que Jésus, Seigneur, moi-même, j'en peux pas. Je m'abandonne entre tes mains, je m'abandonne entre tes saintes mains. Seigneur, je veux que tu me conduis. Conduis-moi, Yahweh, papa, parle-moi, dirige mes pas, dirige ma vie, dirige-moi. Moi, je suis incapable de me maintenir, de se contenir. Seigneur, je veux que tu me diriges. Nzambe yemo kwa kozwa charge ya makambo etikali na vino. Il suffit que on accepter, il suffit que on s'abandonner, il suffit que on s'approcher de lui. Bien aimé, ba posa wana eza ba posa oyo komemela okufa. Alléluia. Kotala ba film pornographique yango mutu zo boma ba via batu ebele lelo. Masturbation vient bien yango mutu zo bebisa ba via batu ezo memelo ba blocage na vie ça le savoir. Alléluia. Ofandeli ba film pornographique na suka yango c'est masturber. Ozo ça la rencontre. Na ba mari de nuit, ozo ça la rencontre, na ba femme de nuit. Ba te bele ba comme ça on le loka fashion. Ba film ba vidéo pornographie etango na ba fona ba tuloko ambula. Mais vraiment mokilito okende wa. Ba posa ya nzoto bien aimé. To lobela ba posa ya nzoto. O mikabi na ba posa ba sentiment mokili. Ya ba mbwa ba osala rapport ozo tindela ba ba fone. Muto osala rapport na mbwa ozo tindela ba ba fone. Lifuta nini yoko zwa likolo na ngo bien aimé. Ba posa ya nzoto ezo boma. Bible lobi ke soko tango si bomo nyona ba posa kaka ya nzoto okufa lokola nyama.
balobi to lia balobi to mela balobi to lata mais sala yango na bonzambe bien aimé son message oyo écoute que ça likamo oyo sala ki pambola nzambe te pour ça na pemina makonzambe senga molimo asunga yo le Saint-Esprit il est là. Jésus-Christ a dit que non j'ai pars chez mon père. J'ai pas pour arranger, pour vous préparer une place. Mais je ne vous laisse pas les orphelins. Je vais vous envoyer l'Esprit. L'Esprit qui va habiter en vous. Alors, le Saint-Esprit qui va habiter en vous. C'est-à-dire que Saint-Esprit, depuis Aya Azongate, Asa parmi nous, mais il suffit d'accepter. Il suffit d'ouvrir la porte. Il suffit de que Jésus-Christ, il est le chemin, la vie et la vérité. Il ouvre les portes à celui qui veut. Alléluia. Ceux qui ont lingui vraiment, tu es prêt pour abandonner, pour marcher avec Jésus. Il est là. Alléluia. Azana temps, azana prosana yo, mais alingi biso monde tout s'approcher pour azana zambe oyo, azana kanaye riche en beauté et là en colère. Azana zambe oyo poussera biso na makambo na makasi te mais bien aimé abandonne-toi. Tika makambo zo sala epi nzambe lokumte moyibi. Lokuta songi kindumba baposa nzoto kibongai kimunene komitombola eza baposa nzoto baposa oyo kozangisa olola pe kotsa olifelo alikamo ya muke onzamba azoboya yango nde yozokanga mwana ngoko sala olingi komikumisa olingi komikusala munene et moi ma Bible me dit que le Dieu que nous servons il est le Dieu qui fait grâce aux hommes et azan nzambe il résiste aux orgueilleux nzambe wana telemela kabato ba mitombolaka pe azwaka wa mitomboli moko akitisi azwi oyo azana sa matisi likolo bene melinga nzamba kutana nayo senga nzamba limbisa yo c'est la réconciliation na nzambe c'est la réconciliation message oyo écoute oyo kezana sika moko yo tambola ki mabe ezana sika moko oyo solola ki mabe to zaka ko kata ko solola mabe bien aimé loba ke nzambe ayokela yo mawa nzambe alimbisa yo nzambe ayokela yo mawa alimbisa yo bien-aimé, alimbisa yo réconcilier, c'est réconcilier dans Nzambe, c'est réconcilier bien-aimé dans Nzambe, marcher dans la lumière, confessons nos péchés, confessez vos péchés. Le ban Nzambe na sengi bolimbisi. Surtout que na Psaume 130 verset 3 et le Bible sur le bi. Soki to koloba. Alléluia. Soki to koloba na minoko na biso ke biso to sumu kite, to zabato na lokuta. Pe bo solo ezakati na biso te. Peto solo bakenzabe na biso sans nzambe lokuta. Alléluia. Ce qui te koloba ke biso to sumu kana sote to zabato na lokuta pour à chaque jour de nos vies, à chaque minute du monde, biso ngana yo bien aimé to sumu kaka. Alléluia. To sumu kaka na biso. Mais nzambe par son amour, par sa bonté, par sa grandeur, par son gratitude bien aimé, azo konne ko sala biso bola. Azo konne ko sala biso bola. Azo konne ko limbisa biso. Bien aimé, reconnaître ma benayo, reconnaître ma faute, reconnaître ma dégâts, reconnaître que aux en danger. Vie aux hommes menés, qu'aux en saolo la lobby. Vie aux hommes menés, qu'aux allez pas monter, même pour la banana yo. Zala exemplaire yo maman, zala exemplaire yo papa. Tika ba film pornographique. Vous mes ali bako, on a zui pour na yako sala exaltation de l'eau parce que ba message est qui trop na ba foi. Ba message est qui trop na ba foi. Même si au sengi na ote ba message ezoya. C'est pas que batunyo so bazala kana posa otala ba film pornographique wana. C'est pas que batunyo so bazala kana besoin ya otala ba message wana. Bien aimé, Luka kimia na mukute me Luka na kimia na nzambe. Banana ko bonsana na nzambe. A quoi sert boyo bonsana bata mukili. Mena nzambe no boza en bon terme te. A quoi sert boyo oluka batu batombolo mais même tayo na nzambe boza en connexion te. Bien aimé c'est réconcilier na nzambe. Pone na banene bandela bi mo pesi na pe mezande nzambe. Pour nous permettre de nous en bon. So ça na pe mo zo vivre dans des pour nzambe. Ça pour ngai te pour na muto so tala yote wa kumisa kwa betela kuma bokote. Mais ça pour nzambe. Les lorsque qui nzamba longoli pe mama na bien aimé komi perdu. Ko benga mi mokufi. O komi moto na liwa. O komi moto na bakufi. Makambo na yo komi makambo batu bakufa. Bien aimé. Nana ko betelo suma bokolobi. Bana na yo. Linga ozala mama exemplaire, zala papa exemplaire, zala mondimi exemplaire, mondimi na kolo yesu azo vivre dans le corps de Christ, zala exemplaire, pesa kumbo na nzambe le kumu, po nzambe pe lobi asepela na yo. Alléluia. Ko zala mondimi na komona kati na libanda teme zala mondimi makolo mibale, lia na kati ya bonzambe, lata na kati ya bonzambe, sepela na kati ya bonzambe, sala makambo oyo, bien aimé ekopesa nzambe le kumu, se réconcilier na nzambe, bisika oyo yebe ko isama ki bisiko sumuka ki bisiko saki makambo bele pe ki nzambe le kumu te, se réconcilier
na nzambe nalingai to partager exhortation au lelo na tongo au bana nango journée kolo asala obola mobisi kozwami soki makambo na lobi et pamboli yo lobi amen au partager pe pour la gloire de Dieu pour écouter la paix na mutu mususu akoyeba comprendre conscience atana eloko moko oyo et bimi lelo na message oyo kolo apambola bino to kutani prochainement soki mopesi na pema apesi de sous pema to yaka apporter exhortation susu et passez vraiment une agréable journée au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. À la prochaine. Bye bye. Bisous bisous.